Nous sommes Marché Express Bureautique MEB en cycle. Nous vendons pour vous des matériels informatiques tels que les imprimantes, les photocopieuses, les produits consommables, les cartouches d'encre et tant d'autres. Ici chez nous, nous avons une expertise de plus de 20 ans dans les domaines d'impression et de fourniture de consommables informatiques. Sur tous vos achats en ligne, tapez www.congotonnerre.com. Mais c'est vraiment un marché informatique. Commandez aujourd'hui, réceptionné dans 24 heures, stock disponible partout en République démocratique du Congo. Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, diaspora partout, confiance na fidélité bopé sarabiso édition asika yango oyo et bandi na ibike boza ebele bozo landa biso parce que boyebi à travers mbonda eko le permettre na bino bozo ba information boko sur et à temps réel. Merci na Wilfried Samba da Sima ya caméra, merci na Egrid Mateta, merci na la grande équipe ya mbonda eko le coordonné de manière que bozo biso avec impact na idéologie. Édition à mon cordonné, c'est-à-dire édition purement encore spéciale de Baraka parce que tout le monde Masona au Italie approche à la fin de l'année où tout le monde a bientôt là, tout à 2026. Maintenant, beaucoup plus marqué, désolé, ça la partie Est et Mboka, désolé, tout le monde le Ouvira, et ça Maboka Bangouna, maintenant, l'État congolais a multiplié encore effort pour que nous ayons une promesse qui bientôt va récupérer en haut et bien ma case puisque tout Congolais a signé chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo parce qu'il y a des garant la nation, il y a des navires au Congo comme commandant en chef. C'est réellement qui a multiplié l'effort pour que la partie Est et Mboka va retrouver aussi la paix. Et ça ne passe si comme on a mingi le haut, tiki ba mabota na bango, mingi ba perdre ma mabota na bango, bazali ko lela, bazali ko kufisa, et ça la partie mingi makasi. Voilà. Na Italie, mboka na biso to comme permet na fin de l'année, tout mis tout réellement est-ce que l'autorité mboka malgré des autres la partie est mboka la partie ouest mboka aux alliés dominés na ba est-ce réellement bazali ko passer faire quelque chose pour que partie aux alliés affecté te bazala aussi na kimia bazo esengo. Donc vous allez dossier tokobeta na mokolo ya lelo. Merci beaucoup Constant moko zali purement amer tout comme on a commenté est-ce que insécurité zali beaucoup plus que les cas en la carte ville province ya Kinshasa. Insécurité l'équipe makasi météo c'est pour la misala qui tout le monde la police comme ça actuellement ba bouclage presque partout tout le monde comment est-ce que ça qui na commune encelée autre ça encore de nouveau la commune qui maseke to yebi ki azo kanga bato mabe ebele mais on sait réellement que il faudrait au moins l'état congolais après ça aussi pouvoir mourir ba chef ba quartier ba chef de riz pour que bango ba ça vraiment ba travailler en complicité avec la police pour ba service de sécurité pour que baluka ko dénoncer ba élément au bas la misala mabe to yebi que ba kulu na to miyibi bala la likola ZTT bala la placer balete bazula la ka banda ko tubiso to zali ko bima et chaque jour bango dazo boko la ba famille misusu mikolo o le ko se ko biko ba feti be bango pe ba kulu na ba miyibi bazana basi na bango na bana na bango bazali ko préparer façon ni ba ko se pesa ma bota la bango na ba bokilo la bango même la bango se pesa ba bokilo la bango na mongo o ba ko yiba na biloko o ba ko botola la ba pota ba machette o ba kata ba to boto biloko ni yango ba se pesa ba mabota la bango na ba bokilo la bango. Alors il sera vraiment que l'État congolais peut ba servir à sécurité bon multiplier ba effort pour que congolais azala na esengo. Bandi ka ba commune belé ba za ko actuellement on te le dit qu'il faut que sangisa vraiment maïla ba chef de quartier ba chef de riz. Ba chef de riz ba yebi ba za capable à identifier avenir mobimba ko yeba peut ko dénoncer ba to ba be ba za katina bango. Mais c'est comme si l'État congolais a négligé secteur on a ba chef de riz. Bo qui parle sous bangote, bo tala rapé bangote, bo associé rapé bangote. Pour lui même pas qu'on rajeunit classe politique wana, il y a administration et décentralisation wana,
toyebite to suka wapi le auto mona ba de ba coin ebele ba komi kolela to ça même là ba message bingi wisi ba komi na Kimbaseke ba de ba komi na Kimbaseke ba zolela la insécurité toyebi que le bourgmestre to fait les promesses de komi na Kimbaseke moi la mboka Jean Singanga Kidumu a fallu qu'on travaille au four et au moulin pour que aluka a éradiquer au moins phénomène wana mobondo na phénomène wana insécurité to mi katira komi na e na au travail ngoye mon côté à travers accomplir population naïe population est les bases qu'on se sentit que baza abandonné c'est puisque c'est cause de policier au lieu baba la kanga bato mabe ba comme beaucoup plus comme menacer bato baza malin bato baza sérieux dans le bango très bien que ndeko ozo mona zali la 25 ans azala 26 ans 27 ans asu mona mukete azali su mona mukete il faut qu'on se respect mais policier tant mona jeune à 25 ans c'est comme si monguna naïe ko kanga ba jeune inutilement mais bano bazo sala ba mobile bazo kanga bangote bazo kanga bangote bazo kanga beaucoup plus ba o baza sérieux parce que ba bi que so akangi mono za sérieux libotele ba ko tele ba kolanda pour que va fouta 100 000 francs amende oyo mbongo ezara même pas canaliser la caisse à l'état mais muto za kuluna moyibi ba komane beaucoup plus ko travailler en complicité na ba policier pour que ba policier ba la sabro bisi ko yiba ka pe ba protéger ka bango alors to éviter mboka oyo ta to ko attaquer chef de l'état toko sunga chef de l'état la manière nini toko attaquer chef de l'état oui pour si azali parent ali garant ya bon fonctionnement ya mboka la biso ben ko tala siko biso moko population ay to vivre la conscience nini biso moko tozali ba acteur ya ko tia ba désordre ya ko créer ba désordre ba bisika tozali ko vanda mais tozo ko s'attendre nini après ya ko tozolo ba ke tango za moboti oyebi ke mbona za misala mabe Luka a dénoncé pour que l'État congolais a rééduqué encore de nouveau. Parce que moi, je suis déjà dans ma toui. La commune qui passe dans le quartier Kamba Mulumba, Bazoko là. Il faut que même député Belé, il faut que la commune qui passe dans député, la province, la nationale, mais c'est comme si les députés ont négligé la population. Parce que c'est 2027-2028 pour que la action permette à la population à mon extra. Pourquoi ça va maman puta, maman kopaloso, maman pour le colasoso, tout le monde pour qu'il va voter, bah on te 10 000 francs. Mais c'est ça le bon moment où c'est réellement que vous allez un bon acteur à développement, où le cas apporter, moi un plus, est-ce que va déco bazana passi, bah on va comme les lots dépaysés, bah habiter, bah ok ma wapi, mais bilo bah déco bah autorité bozala bah politicien bozawana, bah pasteur bozali wana, qu'est-ce qui vous empêche pour que bon le cas bosunga bah déco? Dans le bateau qui est d'abord le niveau résultat, c'est l'élément où la comment est-ce que le quartier Kambamulumba, la commune à Kimbaseke, des bases qu'on est là, que le attend pour Sungabango azalité et on réveille après ces plateaux, c'est parti la régie. Toza na quartier Kamba Mulumba na Bukaboli na quartier Mbwala mais papa yozo komona yo moko ah pont ezalaka kala moi manzanza onde bane ko servir batu baleka essayer kundama na mai ya mbula batu bazali na ponte quartier munene boye na superficie ya 12 km mais pont ya koleka likola rivière Nzanga ezalité yebisanga batu bakoleka ndenge nini eza difficile c'est pour cela que tozo senga na bato bazali na bonne foi atako ba député yango tango bayaka tana tango ba élection mais basunga ta quartier yo na quartier Mbwala ezwa pont batu baleka ke sifi bana klela si baleka na bande ko mususu ezali malamu papa ba député wana bayaka ka soto komi pembeni élection bayeko kosa ba mama na ba bassin na maputa na ba polo mais en réalité vrai problème ya population ezali touché des populations za abandonné à son triste sort le gouverneur excellence monsieur Daniel Bumba Kimbantseke na quartier Kamba Mulumba ezali abandonné situation ezali pas si ba érosion et pas banda ko ezali ko kende batu bazaki bakolo mapangu bakomi ba locataire mbule memi mapangu ememi na bandaku batu bazali na pasi soka kokanisa pona quartier Kamba Mulumba batonga ta ba collecteur d'eau ya minene de telle sorte que des populations tangu mbule ekoyaka bandako ekende lisusu te ba mapangu pe ekende lisusu te banzela petit kala o mutu ke kokota po lelo na quartier Kamba Mulumba mutu ke kota lisusu te yebisanga so quartier zali fréquenté te développement yango koya ndenge nini yango moni tozali ko plaider biso ba jeune leader ya Kimbantseke na kolata la ete ba konzina ko sima ko kabiso basala quelque chose rivière Nzanga o ezo ko senga ba curé yango ndenge ba mesali ko curé côté mususu pona yesunga population bazali pembeni
ba vivre malamu parce que ceux qui ba qui rêve rivière haute pont ezalité ni nezalité en tout cas pas ezali makasi tona posa na mpanga aba tongela biso pont munene ya pont mai soki toni tokoka koleka te tosufaka surtout bana so avant bakende classe passe so bapapa baza te mpo bakatisa bango na mikongo bamema bango na mikongo bakoleka te biso bamama mpo tokatisa to tokende wenze moye tokende ezate. Ok, ngai en tant que citoyen congolais père d'une grande famille toujours souffrir makasi tosengi na bakonzi na biso koto tozo vivre lokola banyama tala nzela ebukani nyonso autorité moko ya koya tala biso azate soki omoni quartier oyo communément appelé Mpanga mais administrativement c'est le quartier Kambamulumba, l'un des grands quartiers. Tokoz a la plus de 50 000 musika osombi ba memia otala yo moko condition ba mama ba papa moyen ba lekawa ezate ba ya basonga biso gouverneur ya ville tosengie ville ya Kinshasa tali awa botika biso te boya ko sunga biso to sunga basunga population to onyo kwama soki biso to lembi musala oyo seke erosion ne to ko benga me boya to ko kunde erosion oyo po to benga bino na erosion te boya ko tsebiso maboko to kenda musala oyo. Voilà, merci beaucoup. Bonjour, on a bel élément. Tout c'est la population à Kimbaseke. Il faut avoir le courage de dénoncer ça. Kabato mabe bozo mona mabele la bino. Bino mo kone bozo la la bango. Bino mo bozo vivre na bango. Bo vivre na bango te local liens la kata zuta mutu. Même liens ba bimisa kae. Tant au moins de quoi là ça muta misala mabe. Au moins que de quoi là ya azo semer la terreur iska bo vandi bo dénoncer. Bo dénoncer tout bo kanga bo tikima bo ka l'état. Si vous voulez que la police a travaillé à complicer là, bino bo kangande quoi là bo dénoncer, bo ke kotika est-ce que ba service eza malamu pour que ba akanga ba tini bisika bikauka. Tout ça besoin micro auto que ba fait ba doit vivre malamu. Mon décolle ko tjou ko tambolaka. To kitaki encore là ba wezebele dans lingamo na boka ki ba tia ba se ba élément là ba marché, bo zomona ba maman là ba marché a, auto la bangwala. Kino le auto zali oyo, ata elo comment ekitila nous priter. To ebité bato bakolia ba fête ndenge nini to yebite po atata lo bakela est bato tali ko bunda mais ba autorité bi na mandako na bino boto préparer ba fête ya babona ne pour la bana na bino pe mingi botida bana ba poto pour que bakele ko vivre kitoko batanga malamu ba mela malamu ba sepela kitoko mais biso bana oyo to za ba ala kata Congo ola kata Kinshasa oyo essayer pe ba lia malamu ba mela malamu mais l'état congolais siko la ngambu na yo oza ko penser nini pour que ba mabota oyo ezo esengo. Jusque là, bah fonctionner, bah foutre mina nouté. Tout ça même dans l'élément auto là. DG ya Onatra, Martin Lukusa. Na habité pourquoi vous garder DG wana. Ba maman mikolo, ba mi banga mikolo ba ko tika la bolumbu. Pour que ça passe bato balancer de l'élément on a la télévision alité. Ba même sur esprit vraiment africain. Ba kela ngokuna. Po ba la kela mabe. Parce que passe le kindelo. Mais qu'est-ce qui empêche ces DG-là pour qu'ils affoutent à Bango? Tu as vu qu'on a des entreprises à Mounene, dans Mboka Oyo. Mais qu'est-ce qui empêche qu'on a à Luga, après ça, bande de Kora, bima de passion, basolo la Bango, pour que Bango peut pas Luga, s'organiser. On va se foutre à mater. Mais tu as évité, au juste, c'est ça vraiment nini. Et ça, kitoko Luka, to moté mamabe. Bibangé ba mama boy baba na ko la bisika na libana pour que ba luka ba zo ne fils que esenga muke. Combien de mois on a travaillé foot à mater? Combien de mois on a travaillé zo esenga té? Mais tout le monde a DG Martin Lukusa comment ça zo tambolaka ko gangaka ko chaka ba makelele ko saka ba jale le belé c'est comme si que azo sa musala malamu. Mais l'état congolais a toujours gardé les sikawana. Pourquoi? Est-ce qu'il n'y a pas déjà compétents? Bah chez comment c'est à l'université, bah expertise à malamba apporter des sikanate. Tout c'est vraiment l'état congolais. En tout cas, il doit se auto changer bah secteur ébélé, bah compartiment ébélé, il faut qu'on change. Qu'on l'a vraiment bah acteur au basali qu'on diriger des sikanate, c'est parce que parce que sungambo kate. Au moment où bah sungambo kate, bah ça peut qu'on sungambo kozambo kate. Bah ça peut qu'on sungambo peuple congolais té. Mais tu regardes bah pourquoi? Le congolais a besoin azwa esengo sika vandi. Monsieur tout est obligé à quelqu'un qui vient dans le pays étranger. Surtout qui mboka autosika mboka onan. Donc déjà on attend
mwana mboka Martin Lukusa aza ko mériter ba kangaye ba sambisa ye ba yeba pourquoi ba agent baza ko lela kombo na ye. Alors tu vas rappeler ba agent belé on a trace boyebi ke boza pela ba élément mingi boya bureau ya la plateau Mondekolo folanga plateau grid mateta plateau ya ngwala boya ta 4 et 5 pour bien ko dénoncer ensemble la bino ba comportement ya DG na bino pour que ba autorité mboka malgré ba so ba yebi yango ba yoka toujours ke bino bozali toujours ko lela na kombo ya DG wana. Voilà. Donc qu'est-ce qu'on a ngambo ya Masina? Na ngambo ya Masina, commune ya Masina est dirigée na mwana mboka Chiku Katumba. Tu dis que c'est un bourgmestre aussi compétent, asa ko travailler, azo bunda de fou au fou et au moulin pour que Masina eza malamu. Mais ya pas super mawa, so okay na abattoir. Na abattoir na ebakate, yana le baké. Ministère ya élevage et pêche na agriculture, na ebakate sur sala musalani. Même le niveau provincial, en tout cas 0, 0, 0. N'a habité à ça qu'on occupé. Ministère Rwanda au niveau provincial, au Italie, élevage, agriculture et pêche. Parce que, le ville qui est ça, à ça, la ngombe, mon côté, oyaboko laka. Ville qui est ça, à ça, la pigeon, mon côté, oyaboko laka. Ville qui est ça, à ça, incapable d'observer les yangaboko. Mais, le responsable, Daniel Bumba a pessillé à guider le ministère Rwanda n'a habité. Nous devons sentir réellement qu'il est incapable. Mais nous devons garder pourquoi. Le Oyo, ce qui est l'abattoir, il était bon. Il était compétent. Il était vraiment une personne au Sénégal de Sikawana. Asaka Moussane Kitoko. Mais quand il a monté ma bé Oyo, dans le conseil du ministre Obodo Pesaba, responsabilité voilà, balongo lié. Ben quand tiens moi la mboka tout zo moi sikala na kombo na ye soki Giston Ngungu. Giston Ngungu. Mais Giston Ngungu to habité étant que administrateur abattoir ya Masina. So okomi kuna oko regretter et sika peut que so babilo ka kolia. Un administrateur a ko quand même pas ko sala musala sengeli. Botala ba image abattoir. Balasa image abattoir. Vous avez l'image abattoir. Abattoir à Masina. Talabo Soto, malgré ma voulette, il est incapable même. Il y a qu'on embellir et si comme tu vas à coller, abattoir, c'est un mot qu'on va aller la carte qui est mobimba. Mais Moutabon, on va garder pourquoi? Pour Azaline de quoi, ministre provincial, dans l'État, élevage, agriculture et pêche. Pour Azaline de quoi, Daniel Bumba. Tu as évité. Parce que on voit directement comment est-ce qu'il est incapable de gérer ce Kawana. Asa même pas la capacité, pas la qualité. Mais besoin de garder les sika au bateau so ma billet ya kolia. Poto so ma typhoïde, toto so ma maladie ya ndenge na ndenge, toto so ma na kata abattoir wana. Banyama opéra ko les ya gouvernement provincial té. C'est un particulier. Wilfried Samba a reçu ngombe na ye, a pas bomango kuna na abattoir, mais malamu to bomananda kula ye. Parce que abattoir c'est de bonne salité. Ok, bomango mesikani. Bolongo li mutu ozala ki wapa sa musa malamu pour la kotia un incompétent. Pour ayebani na ministre provincial, yango bocheye wana, pour azan deko, tope camarade, ya ministre provincial, agriculture, élevage et pêche, yango bocheye wana, toyebite. On doit mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Quand une personne est incompétente, il est incapable de regarder les sikawana. Pourquoi vous pouvez regarder les sikawana? Tout senga, na mwana mboka Daniel Bumba, na ministre na yo Asibi élevage, agriculture et pêche, bon me hôtel ndeko, li kambo ya ndeko azali administrateur kuna na abattoir ndeko Giston Ngongo. DG ya abattoir mwana mboka Giston Ngongo aza incapable, azo sala bo soni, azo la sa réellement que ba insuffisance na ye en rapport ya au état ya ko gérer abattoir wana aux la kata commune Masina. Na olinga na ba mwana mboka écrit mateta abala c'est d'abord moi les mango mouké ensemble tout à la comment est-ce que abattoir les alliés et on réveille après si c'est pas tout c'est parti la régie.
Voilà, merci beaucoup. Bon, on a dit le mot comment dire abattoir ezali. Donc directement si na commune Yansele, commune Yansele, to pesi ba bravo makasi, et pas les premiers citoyens commune Yansele, moi la moka Franck Mozola Messo. La belle est très bien Franck Mozola Messo parmi les 24 bourgmestres, il y a ville province à Kinshasa réellement les premiers citoyens commune Yansele, azali ko mérité azwa titre ya champion na o Italie ko embellir environnement naïe pe na o Italie ko luka ko ta sécurité na kati ya commune naïe. Franck Mozola Messo, c'est une personne qui cherche le bonheur ya ba Célois et Céloises. Bon école to mettre la mutu jali loté. To kubisa ka mutu bi kubisa komisa te. Quand il y a action moka mabe to ko dénoncer yango. Et s'il faut dire la vérité la action za malabu botika to lo ba yango. Bala senga le mama teta. Botala ye wana. Likambo ya fulu. Balabala ezali fulu te. Bandeko mingi le o bakomisa balabala fulu. Okozwa bo soto na yo oyo déposer la balabala. Okozwa salitaire ndako na yo oyo déposer la balabala. Tant o déposer la balabala bozelaka nani po alongola yango. Il faut qu'on dise tout ça esprit, il y a changement de mentalité. Olobi fulu ya yo, ba fufu ya yo. Matembele ya yo. Mais au Cameroun, si vous sortez au la balabala, conscience ni autres alliés n'ango réellement tout embellir environnement la biso. Zo sachet moko boye, au sali ndu na yo, on a dit fou na etikali, au du bo sortez na yo, au tiré sachet wana. On le qui bande ko baleka na moi 500 fois au pesi bango ba kei na ba ke boka la bisika o esengeli. Mais yo oyo zo boka na balabala. Au cause faux sceptique dans le cas on voulait se mettre au fond yango mani so e na babala oza ko zela susu nani pour que aya ko embellir esika yo vandi. Et après le malade comme belé oh l'état congolais traverse ma problème oyo. Ba épidémie comme partout biso moko to zali ba hauteur ya ko créer ba bosoto wana. Le premier citoyen commune ya Nsele Franck Mozola Messo sabi non avec ko tika bilo côté. Balabala ezali fuluté. Yé moko sur le terrain avec équipe na environnement. Oui, assainissement. Yémo sur le terrain, azoko lokota ba foule, azoko zongi serveur ma pangu ya batu po ete ya batu. Ozu foule otire balabala, liboso le pangu na yo, ye akamati yango abokelo na kata ndaku na yo. Comme ça yo comme ça ndaku na yo foulu, au lieu comme ça babala l'état foulu. Et ça dit esprit moko ya côté ya population que balabala ezali foulouté. Dès que balabala ezali aux étés, ya bi balabala pe ezali foulouté. Kamata foulu na yo, tiens on a sachet, luka ba service o le kanaka. Bazali belé, pesa moi 500 fois parce que boka on le cycle le sengeli. Ton élément on réveille après si c'est plateau, c'est parti la régie.
Moi, je fais ma part. C'est pas mon travail, c'est pas mon travail, c'est votre travail. La police est là pour veiller sur l'ordre public. Ok? C'est pas mon travail. Alors, comme je dis, le cas de dégageant, bon, ça va pas mon son. Ta moto a posé la kuna, bon, et il paie des amendes. Les gens qui ont cassé, quand ils ont fait ta moto a côté de ma kuna pour gagner, il paye des amendes. Mais à Wanenge Sao, là, oh, ceux qui m'ont collé le pape, oh, on appelle ça en plus de l'État, et ça place à l'État, quand il y a un ok? Ma moto n'y a pas, ça va? On a continué ça. Voilà, merci beaucoup. Totika na commune en Sélé. Non linga sikoyo, bon dans le sous activité à mon boka Franck Bozola meso. Na c'est pas dit na le vraiment ko tia belément na puisque après singa sego makasi. Quand là un jeune bourgmestre oh vraiment gazo travail au fou et au moulin pour le sunga congolais. Pour le sunga ban selo et selo as bazwa esengo. Aza mutu o esengeli le kola ba honorable ya commune ba honorable Changu ba accompagner akitaki yemoko na équipe na ye na ba port ezali kuna na kikole pour que aluka azongi sa autorité de l'état amona ki réellement c'est comme si autorité de l'état comme qui bafoué na ba agent l'état bazali kuna bango to asemele ba comme ndenge mo la population ko sala buzoba mais Franck Bozola meso akitaki sur le terrain azongi sur autorité de l'état. C'est ça la force d'un bourgmestre, c'est ça compétence à bourgmestre, c'est ça mutazo qu'on accompli. Ozo Lukake a même ma vision chef de l'État et que les licolo pour que la population va sentir réellement que l'État zala bango. Ton élément au signé moi mboka Manassé Chibangu M Chiba de la ville de Atizeli Bondekolo magazine d'actualité et on va après c'est parti la régie. Obanda kosanisa biloko olobi anje kobanda na obanda awa na longoli nano etikali polele apasi na baliko longola tikuna na port olaninga kosanisa biloko parce que bazotonga nzela ti ebima koto ok Hatuna balo. Wapi bakolo balien na ko tumba ngo moto siko ale wana ko longola Mona ba inauguré non mais botane beaucoup comme ça ko sacré na koti bato hapo il faut se renseigner à partir bato na ko renseigner pas mutu te eza na responsabilité nanga ça va ngawa non na tindi bato te ba kota ba comme ça wenze parce qu'on n'a pas encore officiellement inauguré les marchés les ports on n'a pas encore inauguré bato ba combien d'années yo moko commandant yebisa bato no siko banda ko bima siko avana pesa order na bana ko panza nyoswa yo moko yebisa ba siko donc qui m'a gagné Parce que toujours sur les mains, c'était on a kuna.
na 4 mètres à mon ou bien voie haute, hein? Voie haute, ce qui déjà est tondi jusque là où je fais. Et c'est que on peut laisser na babilo on a bango tout ça parce que même ba au sala ba ozaka na poussa bateau. On peut dégager seulement parce que on a la possibilité de ba zo déranger minga ba au sa ba fula makala. Moni aussi na biso. Donc tu na balaba. Je vous dis que oh nyoso zeli poso na ngao. Na mona ça boule. Oh nyoso zeli poso na ngao. Na mona parce que c'est déjà balabala. Hein? Parce que les gradins on a limité par le bout quand même. Non, on a le niveau gradin. Quand on va et mataki le niveau oyo, et vous avez un mois panta. Vous avez sur la panta. Au moins on pas inauguré non mais botane beaucoup comme ça moi ça. Nana koti bato. Il faut se renseigner à partir de bateau. Na ko renseigner pas mututé, ils ont la responsabilité là. Ça va? Là on a tindi bateau, te ba côté ba comme ça wenze. Parce qu'on n'a pas encore officiellement inauguré les marchés, les ports on n'a pas encore inauguré. Ba doit combien d'années? Yo moko commandant. Yebisa bato no siko banda ko bima siko. Avana pesa order na bana ko panza nyotso. Yo moko yebisa bango. Siko. Chef. Non, bah, inauguré ça, les billets sont beaucoup comme ça. Hatuna balo. Nyama bazo gani wote kama basengeli biso kaka rien ke mbongo ya postage. Nana c'est mbongo ya postage. Topesaki papa moko azalaki awa. Papa moko azalaki awa. Papa moko mona ye papa Jean. Ndalobi topesa ye mbongo ya postage topesaki. Dernièrement président yaki awa. Yenda ko ya po na ko inaugurer. Moni to zongi misala kuna. Eza po to tonga balabala parce que au plus tard les 15 il faut ya ko inaugurer. Donc tant il y a quoi ya ou carrément boza na droite ya côté les mise ba bannière awa. Na tigeli bino lelo. Lobby bolongula yango. Bokene ko costa ngo ko to bande ko coster liboso. Awe tika la polele. Ça va parce que biso za posa to embellir déjà awa. Ba biloko no so basaka masango nyoso zo bima libanda. OK? Merci. Merci. Babumesa lekaki awa alobi na biso à partir ya lelo tobanda kokanga biloko na biso tolongola biloko nyonso eza important ça va parce que lobi na bandi kobuka wa nyonso ntina balaba ti kuna kodakor parce que balabala ezosalama ok. Parez-vous parce que engin ezoleka wa tobuka nyonso ça va balabala les donc bon na ja ko longola o est important ko longola olani mam nabi o est important ko longola parce que anje zo ya ba on doit baba ni nyoso longola donc o nyoso bazo sala balabala olani Moini. ni ça aya on va écran. Passe, gagne, ele
Vous savez qu'il y a pas mal de temps, le président de la République, il était venu visiter et on se prépare déjà pour, d'une manière officielle, inaugurer. Mais avec les constats amers, apparemment ça semble déjà être inauguré par qui, je ne sais pas. Raison pour laquelle j'ai instruit tous les services sécurité ici présents de faire partie tout le monde parce que, comme je vous avais dit tantôt, le port, d'une manière officielle, n'est pas encore inauguré. Désormais, des travaux ont démarré et on ne peut pas en même temps, on est en train de voler avec des travaux, en même temps il y a la présence de la population et c'est là où je demande à la population d'être patient. On attend d'abord que tous les travaux finissent, après, parce que le port c'est pour la population. Le chef de l'État va remettre ça officiellement à la population. Précisément, des bénéficiaires numéro 1, ce sont des Célois et des Céloises. Alors, raison pour laquelle je dis à toute ma population de l'Ancélé d'être patient. On attend jusqu'à ce que le chef viendra pour inaugurer. Et beaucoup plus aussi, je demande aux services de sécurité, la police, qui ont été détachés ici pour veiller sur beaucoup plus l'assainissement du port, veiller sur la sécurisation du port, qu'ils puissent bien assumer leurs responsabilités. Mais notre opération continue, comme vous venez de constater. Au Moni, ça fait plusieurs mois depuis que Mokonzi Mboka a yaki pour visiter Port Yango. Et nous avons Port Oyo et faire consommer, je peux dire, tout Congo, parce que c'est pour la première fois, tous apports, tout Congo, où ils ont poisson, disons, poisson frais. Alors, Yango Tina Oyo, to Sengi, na bandeko nyos au bazako qui peut pas d'une manière illégale parce que même que port non officiellement non ba fungoli angote parce que c'est lui-même le président de la République qui viendra pour l'inauguration. Donc to Sengi na bandeko nyos ba mekana ko bima ba tika yango tika la polele peut permettre ba service to brigade d'assainissement à kita à assainir pour ezonga lorsque tata mokona mboka koya aya kokutango eza malamu parce que awa j'ai l'impression comme si ba inaugurer ngo déjà avant ezala inaugurer ba ko inaugurer ngo parce que c'est seulement le président lui-même ndako ya ko inaugurer ngo parce que toutes ces constructions aussi fait partie il y a programme na yi fait partie il y a vision na yi. Voilà belema ki toro beto senga vraiment ba bougumé c'est belebo emboîter ba pa ya Franck Mozola meso parce que les attaques pour la rétrocession bino to bozolila dernier bumba sa rétrocession te après ezo bimaraté mais dis-moi bougumé c'est l'accès à qualité na yo l'accès à compétence là OK on est capable que le autre ba personne ville qui ça au gérango on est capable de gérer ngo là Franck Mozola meso so abi que le comme gouverner ba kino ba ozana sengo c'est parce que là où il travaille soit au comme même la commune c'est le oh tout ayebi maison communale c'est des zalaka soit commune kuna lelo
azalaka na esengo. Azalaka na esengo. C'est parce que aza muto ayebi vraiment ko travailler kitoko. Voilà. Makamalo bezale bele metobi que temps et ko trahir biso, mais tout ça ba page rose na kati ya ebiso na biso ya lelo, to souhaiter na ba page rose et pas ya mwana mboka Hervé Bopé abaki si vula mboka te vula onzabe apesa ko lia ko mela surtout ezali vraiment au rendez-vous tabamoko la konga mangolo to na élément oyo. Ma page rose musuto salango la kati ya édition la biso moko lelo ya Maria Ngongi moi ça qui toque moi ça pembe botala yewana abaki si vula moko te vula onzabe apesa ye Maria Ngongi en tout cas biso mbonda ekolo. En tout cas, tu as bien happy birthday, tu as bien que si vous avez quoi mango les oliam pe tabamoko pipi la ko boita champagne les obela en tout cas mutukulu yambote. To ça sur la page rose moko la katia édition moko le page rose ya Chantal Kivete mère boss ya pas bakisi vula moko te ba vula ozambe apesa ye ko lia komela pe ba champagne nyonso eza vraiment au rendez-vous. Merci, voilà. Troisième édition le 23 décembre Koyinda Makasi avec impact dans l'idéologie parce que Fondation Wivin et Brigitte Antouf va organiser mon bangé na activité bolanda sport publicitaire na bango. Mwana Congo boye bake likambo ya bolingo pe ya kopesa sourire et pai ya ba maman ba veuve Naba orphelin et sa charge. Ya Fondation Wivin et Brigitte Antoufa. Fouiba na mokuse. Tellement que ba mesana na bolingo pe chaque année ba sepelisaka ba membre na bango balobi ke rendez-vous ezase moko le 23 décembre 2025 na école Saint-Christophe Gramalik Bizabare. Nyoso ekobanda na ngonga ya 9h ngingo pe ekosila bongo na 14h juste. Na lobi bien, de 9h ngingoti, nangonga ya 14h juste. Fondation Wivin et Brigitte Antouf, Fiba na mokuse, bakani tour oyo, ko kabola biloko ebele, ko le kanyoso oyo basalaka. Ba maman, ba veuve, na ba orphelin pele bandeko ebele, ba kozwa mo bangé na sourire avec impact na idéologie po, ba bukuta mukuwa ya nsusu kitoko, na ba feti oyo pe, balata kitoko, Denge kaka Fouiba a mesala kosala ba geste d'amour chaque année. Motema malamu oyo Fondation Wivin et Brigitte Antouf Bazanango. En tout cas, ce qui est ministre Affaires sociales et humanitaires à Moni Bangote, c'est que Bolingo ezate. Pour baza première, ya kola kisa Bolingo, kopé sa sourire na ba Congolais. Yango biso mbonda ekolo, to fuli bango kaka mokako, soit pe. To betisi kaka mbonda. Toujours dans le cadre de ma festivité, le 21 décembre, la Sanzo Tozali, Fondation Jonathan Sango, en tout cas, avec impact à l'idéologie, pour sentir binomoko, action toi ça qui banda débit à année, qui le souk à année, comment est-ce que, tu vas lier, plus de 5000 personnes, carton, sac à baloso pour que vous sentiez force à Fondation Jonathan Sango, dans sport publicitaire à Bango. Mwana ya Congo yo mutu oyo ozana nuna pongi lamuka oyo kambonda oyo le pasteur Jonathan Sangu aza kobeta po na kosunga ba mabota ebele particulièrement awa na ville province ya Kinshasa à travers Fondation Jonathan Sangu eza possible obongisa bonne année ya libota na yo na ba cotisation journalière ya ba 500 francs 1000 francs pe mata selon bozwina yo okoki pe kode famille solo po ofutaka muke soki ozali membre na kati ya Fondation Jonathan Sangu. Le président de la Fondation, le pasteur Jonathan Sangu, autrement dit Motema Pembe, aza toujours ko continuer ba œuvre sociale na ye
Denge kaka amesano. Yakoeba ezake le 26 octobre 2025 et kozala bongo implantation ya comité local la commune ya Ngaba. Boyebake déjà à partir à 13h ngingo na avenue Kibunda numéro 8 référence à Remopulu sur route universitaire. Population ekozala wana po bazwa idéologie ya fondation Jonathan Sangu. Na qualité na ye ya mosali ya Nzambe akobana na exhortation pe akopesa idéologie ya fondation po Ngaba Mobimba bakota na masolo avec impact na idéologie. Et bongo le 21 décembre amame wanande ekozala sombele suka bisanga po ba veuve, ba orphelin, ba membre na batu ebele bako bénéficier ba bonne année ya mabota la bango denge kaka amesala kosala chaque mvula na fondation Jonathan Sangu ndeko ya Congo yeba ke social et peuple congolais est commis assuré biso mbonda ekolo tofulie kaka bokako swa pe tobetisi kaka mbonda Epa Jonathan Sango mosala inabe FM ezana kat ya fondata Jonathan Sango mama. Ça n'est fini, tout ça mon amboka Daniel Bumba babisa transco oche ya butu et répondre te na posé ba congolais. Ça babisa transco bibisa mo belé d'abord babisa mo na société. Bibisa mo belé tiamo na mo esunga ba congolais ba kinwa pour que ba sala ba circulation mo malamu pe beaucoup plus luka otali kambo Italie ba embouteillage en plus dans le kambo Italie insécurité partout à la carte ville province ya Kinshasa. Voilà, merci à Wilfried Samba, merci à Green Mateta, on a l'aide d'ajouter à la présentation, sans oublier le procureur Paulin Moudjene, tu as vu que Amanon toujours, Baza, il y a côté ma, continuez à s'abonner massivement à la chaîne YouTube de mon école officielle P. Bon, ben, activité la minute, surtout beaucoup plus, il y a eux qui ont marqué fin de l'année, beaucoup moins de reporter professionnel, qui était à mon école pour que, ça le reportage moi malamu et que permettre de diffusion dans ma chaîne partenaire na biso ebele et puis ça estengo na mabota oyo bakoya babiso. Voilà, on se retrouve prochainement à l'édition de Sika Sokolo Azorité, je vous aime beaucoup plus bye. Allez beta bonda ekolo mwana mama. Allez bewa kaka mwana mama. Allez bewa kaka mwana papa. Allez beta bonda ekolo mwana mama. Allez beta bonda ekolo mwana papa. Kimuno kibeni fumu senga dia fulama yaloma peva longo mumeni meni omugila yatambula yo ya jetanga toto di famba meneka ya jetanga toto di dolokele kwe toto di dolokele mfamba ndondo simba ndondo kando langa jambo mbaki kambaki ngajambo muna jandu kivemba lasa je verteche ya makusi menu mani oba tudi di prakasi wa mona pelefe ipona lendewa papa ya bana journaliste akamana monda temo kipa papa DJ Rougi yo ajedi Alenewa kaka mwana mama. Alenewa kaka mwana papa. J'ai la patrie, mon écolo. J'ai la patrie, comment baka ya bakoko. J'ai la patrie, comment baka ya bakoko. Kongo ya Kimbangu, Kongo ya mama Kimpavita, Kongo ya Kasavubu, Kongo a Kongo. Atandele Kongo ekobonga, atandele magambo ekobonga na a Kongo. RDC elongwa makasi. Alenewa kaka mwana mama. Alenewa kaka mwana papa. Alebeta bonda ekolo mwana mama. Alebeta bonda ekolo mwana mama. Tangulia pakiti matono ngomubele tule kuya futi tikengele wana muimbila tuna oyo mboka nanga Kongo nanga Kongo ya Lumumba Kongo nanga Kongo ya Kimbangwe Kongo nanga ya Kimpavita nena ningo kweza bendela Kongo Kipumwe ya
Nous sommes Marché Express Bureautique Med en cycle. Nous vendons pour vous des matériels informatiques tels que les imprimantes, les photocopieuses, les produits consommables, les cartouches d'encre et tant d'autres. Ici chez nous, nous avons une expertise de plus de 20 ans dans les domaines d'impression et de fourniture de consommables informatiques. Sur tous vos achats en ligne, tapez www.congotonnerre.com. Mais c'est vraiment un marché informatique. Commandez aujourd'hui, réceptionné dans 24 heures, stock disponible partout en République démocratique du Congo. Voilà, nous sommes à Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Mbote Congo Kinshasa, Mbote Congo Brazzaville. Congolais, Congolaises. Yo mutu ozalaka na idée ya développement ya RD Congo, magazine bonda ya ekolo baleki ya Yezu apesi bino opportunité ya koya ko exposer ba vision na bino pona bolamu ya ekolo mobimba. Botala bino moko tomesana koyamba batu na plateau na biso po mutu na mutu atalisa vision na ye. Yo mutu oza na ba idée ya malamu olingi mboka ekende liboso, magazine bonda ya ekolo fongoleli bino ba porte yaka o contribuer na développement ya mboka RD Congo. Oyo ayebi ke aza vrai leader sala lokola baninga yaka na plateau na biso parce que eza seule adresse oyo eyambaka ba leader ya makasi pe ya solo. Tala ndenge ba leader bazali koleka moko na moko bazali koyamba bango epai ya mwana mboka alendewa avec un partenaire idéologie. To abordaka basi genio soloko la politique, économique, socio-culturelle, religion, pena basi je mosusu, oyo ezo contribuer na développement ya mboka na biso. Parce que j'ai toujours dit à Kinshasa est la capitale administrative. À Kinshasa, il n'y a pas de pêche. À Kinshasa, il n'y a pas d'élevage. Au qui sa place, moi, quand lancer des travaux exatés. Avant qu'on lance un cas, ba koto kuna ba lingwala ba commune Kinshasa. Non, commune lingwala commune Kinshasa. Tout le monde ba mateta, ba sega belena commune Kinshasa lingwala. Tout le monde ba mabulu. Avant qu'on lance ko tout le monde ba mabulu. Po ya zo salate. Village enregistré ya ebi que muto a outi village a sala le jour a sala a kozonga. Mais aujourd'hui avec ces phénomènes kuluna. En tout cas, mais où est maintenant l'autorité à l'État pour que Eluka attraque Banawana? Est-ce que les policiers sont capables ou non à rapport de tout ça? En tout cas, Alain de Walimbi, ça va se faire pour question déjà matin à la montée, mais signer. Très bien. Oui, parce que je reviens Mangai. Je reviens Mangai. Nakata Mangai, tu as Bangoli, tu as Badinga, tu as Baluba, tu as Bamba. Est-ce que l'activité locale a bikolo musu abenga pe blojo? Ndenge kaka bozali komona bango pe bazali balide oyo bandimi ko participer na développement ya ba quartier commune pour que mboka ekende liboso. Na bino pe balide oyo boza kolanda biso bolinga ka développement ya quartier ya commune to pe ya RD Congo mobimba. Bobenga biso na numéro oyo eza affiché na bas d'écran na bino. Toko yamba bino pendant 30 minutes sans débat avec un partenaire idéologie pour que vous exposer ba vision na bino liboso ya population pe aye babino. Yango biso na magazine bonda ekolo to bengi ba leader ya solo pe to beteli bango kambonda. Allez voir la présentation, je vous retrouve prochainement édition sur la station Colo Station. Je vous aime beaucoup plus, bye. Voulez-vous apprendre et devenir journaliste? Les centres de formation médias indépendants procèdent au recrutement des nouveaux candidats pour une nouvelle session. Que vous soyez diplômé d'État, homme de Dieu, docteur ou qui que vous soyez, les centres de formation médias indépendants met à votre disposition les filières ci-après. Les journalistes, la prise de vue,
le montage vidéo. N'hésitez pas de nous rejoindre car ici, la formation se donne avec les professionnels des médias. Chez nous, c'est de l'expérience et du professionnalisme. Nous sommes les centres de formation médias indépendants. Pour tout contact, appelez-nous au +243 83 053 97 27 ou au +243 89 81 81 097. Je répète, au +243 83 053 97 27 ou au +243 89 81 81 097.